Album ezali, titre nango eza Façon. Lolenge Nzambe azofaçonner basali na ye, lolenge Nzambe azofaçonner mboka na biso Congo RDC. Donc titre album oyo ya bana Nzambe eza Façonnable. Façonnable ezocontenir combien de titres na kati, combien de chansons? Façonnable eza ka na trois titres ya kwango. Nini na nini? Façonné, bolingo na Yesu, et puis ntina te eza na ntina. Bato oyo baoyoka yango, message particulier nini olingi kovéhicule na album na yo oyo? Bato bakoyoka yango, nalingi bato oyo bazangaki consolation bazwa consolation ya solo, parce que eza na bato mosusu bahumilia bango, bamona bango ntina te, mais bayeba ke baza na ntina na miso ya bato mpe na ntina na miso ya Nzambe. Eloko lokola bolingo na Yesu, tala, Yesu akufi mpo na yo na nga tozala boye. Bolingo wana yango Nzambe azosenga biso tozala mpe na bolingo ya solo. Na ntango tondimeli Kriste wana, tondimeli en esprit mpe en vérité, nde tokomona gloire mpe nkembo ya Nzambe. Eza na bato mingi bazotangama ke tondimeli Yesu, bandimeli na monoko, mais na mitema na bango oyo bazosala makambo ya bokibo Yesu eza te. Ebongi tondimele na bosolo. Donc lolenge Nzambe akeli likolo na se, likolo oyo esimbama na eloko moko te, ezaka mystère ya Nzambe. Maman Betty, alors message, en fait, doit plutôt que trouver disque na yo oyo? Disque nanga, pour le moment nga nazwi na distributeur ya bien te. Eza na tiango na CMTV, bazoteka, et puis na Brazzaville eza na église Cité des Rois, epa mama Otombongo. Awa na Kinshasa, moto aza na besoin nango akobenga nga moko, nakopesa ye, ou bien bisika babenganga na baéglise, nakendaka nango mpe natekelaka bana Nzambe oyo baza nango kosenga. Nazosenga na mwana Nzambe nyonso oyo azwi album oyo te aprofite, azwa mpe yango. Pesa bango numéro ya contact na yo, bao baomona yo babenga mpona achat, na message ya suka na peuple de Dieu. Amen. Numéro na ngai ezali 09 98 57 0032, 09 98 57 0032, et puis 081 519 79 57, 081 519 79 57. Et puis mpona bandeko ya Brazzaville, 00242 05 726 10 65. Bobenganga na banimero wana, bokozala déçus te. Soki mpona prière, tozali nakobondela mpona bino, nakopesa bino baconseil. Boza na besoin album, bokozwa yango, ekoédifier bino. Bamoninga na ntina te, Yesu ayebi ntina nanga. Ntina te nde ezala ntina ye, ntina te nde ezala ntina. L'humilité précède la gloire, l'orgueil précède la chute. Ndima baseka yo ndeko, ndima baboya yo e, ndima babwaka yo e, ndima baseka yo e, po tozala eloko ya motuya, po tozala eloko ya Nzambe. Ata batioli yo lelo, yebaki elobi bakobetelo maboko. L'humilité précède la gloire, l'orgueil précède la chute. Soyez bénis à tous, nalingi bino mingi. Merci.